Notre sœur qui vient de nous laisser s'appelle, ou sinon s'appelait, Bamedila Makitu Victorine. Pour les intimes, on l'appelait plus au nom de Emaret, Maman Emaret. Mais nous, au niveau de la famille, on l'appelait Maman Kebi. Kebi qui signifie garder. Donc comme une personne qui était née pour garder la famille. Maman Kebi est la fille de papa Makitu Victor, déjà décédé, et de maman Balangidila Albertine, décédée également. Elle était née le 12 juillet 1983. Elle est donc morte à l'âge de 42 ans. Elle n'était pas née seule. Elle est née d'une famille de 8 enfants, dont 6 filles et 2 garçons. Elle était la 5e de sa famille. Et jusque-là, fort malheureusement, elle est la toute première à quitter la famille. Toutes ses sœurs et tous ses frères sont encore vivants jusqu'à ce jour. Elle a laissé 5 enfants. Concernant les études faites, elle a fait ses études des humanités pédagogiques. Mais alors, elle a préféré exercer une autre profession qui soutenait sa vie jusqu'à son dernier jour. Elle s'était donnée au commerce. Pour conclure, vu qu'on nous a donné peu de minutes, nous, membres de famille, nous ne pleurons pas seulement une sœur, mais surtout un élément majeur de la famille. Nous sommes profondément attristés. La perte est tellement énorme. Que notre sœur aille en paix. Bye.
Service de l'environnement, les agents de l'environnement. C'est les agents de l'environnement et les fonctionnaires du territoire de Bantaouou. Les militaires à Cap, Bazé Bongama. Militaires à Cap, Bazé Bongama. Passez déjà, militaires à Cap. Militaire Cap, militaire Cap. Makessa BDK. Luluta Muswalu, Luluta Muswalu. S'occuper moi enveloppe ezali bocheka na se wana. Les étudiants de l'UCA se préparent. Les étudiants de l'UCA, les camarades étudiants de l'UCA, vous vous préparez déjà. Alléluia.
Les camarades étudiants, avancez. On court derrière le temps. Maman Céleri Bobongama, Maman Céleri. Maman Céleri Nantuala, accompagné à Aseko Athéné, Naba Maman Périssable, Alendolo. Bosala Noki, Dan, et va me pousser. Maman Céleri.
bauti kini place mama Victorine azali kotinda biloko oyo bazalaki kotekela ye boleka sikoyo bandeko bauti Kinshasa oyo bazalaki kotekela mama Victorine biloko boleka kobosana te shi oye nango enveloppe tika kaka wana bandeko bauti Kinshasa place mama Victorine azalaki kotinda biloko oyo bazalaki kotekela ye boleka bachauffeur aseko Atene bobongama Atene boleka mbangu bachauffeur aseko Atene oyo bakumbaka mituka périssable boleka mbangu boleka mbangu aseko Atene na bachauffeur bakumbaka bamituka wana périssable boleka mbangu Etoko kweiwe tiso sila fuyezo Etoko kweiwe tiso sila fuyezo famille itazu bolingo famille itazu bolingo tozobonga maboleka boleka na lombango tozokende mbango famille itazu bolingo
nanga teka masango aloba nanga kangama na nzambe yaya nzela moko eza kaka yesu kosipa mokolo moko na vi nanga nayoka seko na motema kopesa yo mbongo tobina olobi botika nalia lelo mbongo etulinga na sake meka napesa ngo na yo meka mami nayeba joyeux anniversaire lelo nalobi adieu mama eleka nanga adieu mama olekisiko na familia des Saintes Maman Victoria. Famille des Saintes. Nalombango nyonso famille des Saintes. Mama Eva Benole na pembeni ya serikali kutusalisa. Bantu balukanso alu. La famille du défunt, de la défunte plutôt. Oh, kobotama ezalaka esengo kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te liwa ekipaka kozwa moto te ezwaka mokonzi nyonso ata ozalaki na babongo ozalaki na bamoyen soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te wana ezali mokano na nzambe liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na yesu komonana esili te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na yesu mama nanga eleki kola paka mama tokomona na liwa ezali nango liwa te na mokolo na suka tokomonana papa nanga natalisi kimbuli tokomonana lisusu papa mokanda na nzambe elobe te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na yesu mokanda na nzambe elobe te liwa ezali liwa te T'étais morte, ce serait peut-être plus facile que de te savoir. Petit lomba kwa minkengi kwa bululu tano. Minkengi que moi. Bululu kibana, mukanga sekeni. Minkengi. Tuwele kwa minkengi. Restez-moi. Je n'ai pas compris, je
Comme on a mami manafai naga, en tout cas ma croyance, c'est que maman comme malamu, le tabac sur la bien qui maman sociale, donc azoma qui promet pas mutu moroté. Maman malamu le tort regretté, n'enga koufi, mais mon lit mon aïe qui le paie manakimia. Votre linga qui ma casse. Donc Nzambe abate la bango, ata bango le rumte ma piyo, parce que biso nyonso toko kufa, toko tika mokili oyo. Donc Nzambe ata kimia kati na bana ye, na mobali na ye, na famille na bango. Comme on a maman Anto, avec moi c'est un déconnant mioche. En tout cas, tu as évité pensa, ou tu n'as pas somba ndembi na ye na céleri, koya zo banda pe kwa lambe, abandi ko lamba na ye pe, mais ko pelisa zo pelisa moto, ase makala, avandi kaka boya kwei tiliwa. En tout cas, maman malama saaki, mon bal tout ça, mais l'église moro ye pa banongo ya l'église moro, nandenga kufunga tsala ate me. Ndela yoki mutakufi na ye neko kunda mama biso ya ngomba tosenga kaka Nzambe kaka sunga zala na biso abatela bana apesa bana kimia yeba kosunga bango na papa na bana na famille ezaka biso so pasika ezaka makasi po mutabelite akufika boye pasika la mutema me akeka bala